Nasol anda big screen on a TikTok banda lobby. Ozongi lisuzu avec Brital on a Karine Mokonzi, la baronne. Mais pourquoi elle tourne? Ce qui la baronne ango tolobelaga azananine. Et tant que zomona ou azanango. Pourquoi retourne à l'issue? Karine Mokonzango azwanine. Et tant que zomona ou azwa. Pourquoi retourne à l'issue? Karine Mokonzango lekinan. Ozomona déjà ba oyaleki. Pourquoi kotuna lisusu? Karine Mokonzango bolandela kini. Mituna yomoko landela kini. Mbote ba papa, ba mama, bande. Mbote barando, na barandone. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. En tout cas, ce d'Otali Malamoué, de qu'on a vu son maman Kimpi, si c'est ou un ango siko, nios, et ou tina la baronne, dans moindre kodinda na yo, ton moindre. Ce que vous avez besoin, c'est de mettre sur ma case. Tout le monde qui habite au Salam. Bango na la baronne. Mais Mikolo Zorénie, Mama Kim, na ebitina oye mbango na la baronne. Au monde qui koto zalaki, ba matière pola ton dengeni. Po affaire ya la baronne. O bako sala wana ba bakali na banani. Yali kamo moko leje. Yali kamo o gravide. Li kamo pe ezana ngokutu te. Me mama Kimpi oye ave Kimpi tu. Karine Mokonzango. Ba grase te mo bazo ya pote bazo zong. Ya nani. Azakadena poto bara peronde yo mama Kimpi soko dondwa ozakana poto no ah oui c'est quoi la baronne Karine Mokonzi azakana poto et poso lo bakia Karine Mokonzi azoko sayo sengat milango azwaki ango ndengeni na moto li banda ango. 50 000 ans au pied d'un nez. Ce Karine Mokonzi azwaki 50 000 à cause de la bongo. Wana yo mama Kimpi. Moutozo le babongo, non? Mais le Kambozo Bosana, Karine Mokonzi a cause 1 000 000 à cause de la nengaza. Na lobite ke na kofute landa bote. Na mentalité na modèle loba. Po Karine Mokonzi. Tangwazane lokote alobaka ndenge moko. Afrika takapeka ba milie. Ya batu twa sepel na bango. Ozala mvwama tozala mobola. Donc Karine Mokonzi akozwa 50 000, 100 000. Aozaka na même réaction. To chakaka soki elaki yo mama Kimpi. Ozwaki 25 000 euros
tango zana zemi na bebi soki bebi nini ya mwana ebi yo ningoko lauka no pona mwana ka deja obandoko pesa ba ide tango la brana zwa 25 000 wana siko ba ide bandoko pesa yo ningoko sale lango toko leka wana yonde mama kimpi soko zwe loko toko yeba ozwa ki makango kakao na Maroc oya boya ki okatango komi kuna tango amoni ba message ebele na telephone na tango Maroke ne Maroc wako beta tolwa omemeku na kamarade na yo oya kombatante wana obozaki pe ba pire ozo rappele kamarade yango ya tala kaka na tango bokendeki makambo ya jugement ya ba danseuse na pape yenga kamarade na mwasi bozaki na kombatante bokendeki ne Maroc na tango bozonga ki kamarade sila bokanga menemi mama kim boye babetaki omosinzo te yo yaka okipeka makambo na baron tokoluka mpe todekouvrir porkua okabwanaki na kamarade wana mpo ntango bokabwanaki kaka na kamarade wana kamarade yango abakisaki dose ya kotia ba makiyage kobenda bote mpona mwana mwasi ya soki abakisi dose ya kotia makiyage ya kolata radicalement elakisi akomi na bolingo ya sika elakisi kuteka azoluka bolingo ya sika te akomi na ye sikoyo kamarade na yo nakanisi abetaki yo mosinzo na Maroc me mama kimpi yo oyali mpe na moma bien na succès moluki kaka koyela na baron en tout cas, la baronne a gocha oka po ye mta fula yo nivo po koma eya bien po internet ningana po la baronne ndenge aza wana makambo so asalaka eza po internet elali réseau sociaux lelo tolobelaka YouTube te po TikTok eningana pe po la baronne asalelo ata na TikTok te, ata salango na YouTube, ata salango na Facebook, ba réseaux sociaux yonso koningana. Yango yo, lokola, ozaki na tala na yo, mako bebisa yo na ki kombatan penzo yeba na kite, pe tala na ki na désordre. Yango tango ye, aussi formation indirecte par la baronne. Yango la baronne a déglisé à Kayote. Tango azo monozo kene musika, er moko a betio mwambata kimpe tomboka. Po internet e ninganako, Yoza lokola muswahili te, ndeko makize bete tete. Loin de là. Yo penza oza itile, mesiko yo, oye pona nini, ozo mbata, tozo afese a la baron. Mama Kim. O talaba, grâce temo, akoma koya potwa zongi. Elaksini, po grâce temo tanga koya, dekara ye a zongi, aoze la mama wana ndunda leke, aodefa lipa, aovuta na poko. Siko lokola aoza na mbongo te, toa aoza na bafrante, azo bango siaze $10 na ye, aola la pongi. Aoloba mama wana yaka alobi. Me awa la baron na wakita,
ake chez la chez le chez les boulangers. Te ka yo na Paris. Yo po ke ne chez les boulangers non. To ke ne na aider. Mais la parole qui t'a direct chez les boulangers. Azuli pa moto. Azu tort de vaini de framboise, de fraises, de chocolat. A matin dans le colo, na quelques croissants. Quand j'étais à la croissant, ma cycle est trotté. La parole est à Poto. Na tagi kuta Henrietta. Ozoloba. Aza sikonani. Ana mwana. La princesse de Jésus, Henrietta. Omona gen. Très mignonne, hein? Belle. Hein? C'est normal. Hein? Maman botte aza belle. Papa botte abo. Ata lelo ali moutou bakata. Mais a toujours beau. Donc, pour nous comparer à la baronne, qu'on compare à la matérielle, pas à sa icône, hein? Icône, va comparer à la matérielle. Comme telle cause à l'angue belle, comme telle cause à l'épée d'angote. Dans la baronne, Azalane lok. Oye badres nete. En tout cas, dans le cas, moi, Ozolo bake, banda ya poto. Oye badres nete. Yango mama kimpi. Kimpi na ope. Kimpi a depression te. E a pe stress te. Ezaga kimpi, hein, ya biso. Ba Congolais. Bangolais, Bakongo, Bangala, Yabiso, les Bantu, Batomwendo, Kimpi, Okobungsa, ba mémoire boite, Yomoko, Ozagina, ba dres kili kili, Yala Barona, mais Yomoko kara lelo, Oroloba, Banda ya poto, toi bakout na ba dres naete. C'est quoi ça, Mama Kimpi? D'accord, la baronne a refouta 1200 na garage. Au bon salon. Oye, bino. Adresse, on a sur Ebima. Grâce à yon ami, dano. Tango Bokendaki. Na baser na biso. Qu'on visite naka Mama Charlotte. Au moins, la adresse à Mama Charlotte. Tango Kendaki yomoko. Et pas la baronne à Rovan. Pas la police à Yaki. Oyebani, non? Si Kozan a besoin, Oyebani. Maison Blanche, Kobangate, Zala calme. La baronne, Yabangi la rote. Abangi le wata mukete. Soyoka la baronne, Azoyo, Achayo na liste. Noir, ata mukolo moko tachayo. Donc, Mama Kimpi, yon nengo zawana. La baronne a kogo invite yo na Maison Blanche, o yepe, o passe, garde midi. Ato tchakino maquillage te, la baronne, a yepa yon maquillage professionnel, international, certifié. Bago tchao maquillage. Bago chanjo souk. Kote bilamba. Ko banga te. La baronne a kou dev sao. Sogo yon a te la baronne. Ola tate lo omo ya likolo ya ye. Ako kabelo tabilo kwa bomba wuna. E api asike. Po la baronne. Ana bilamba. Moussou eke nge kin. Atina ango kou sakalate. Monsieur Ezali, yangwana Mama Kimpi, kontolaka, hein? Kontolaka, c'est tout kontole sikse na yo. Pona la baronne, okolo bano makambutu.
ma kontole sikse na yo. Oyo zui. Na buto kina yo ha. Grâce à la parole. Na komba ozwa yangote. Na komba otikala ozwa yangote. Elongo lako na posa. Ya okende bundaka mingi na komba. Kombe koma kako lobila wango kaka. Po kaka, bazoro bilele babosa na ote ya. Eh. Me, awa nina mondi mokonzi, na mpiri ya karini mokonzi. Awa nina wana posa kutika ngote. Yangwana, kontrole. Tala mikoloti na Kongo. Balobeli yu apartu. Tala badingaba poto mem plains. Na Amida Church na poto. Tala nivo mema world. Ozo kompran. Pe la barona bete la emission. Mi bale. Donc, la barona mema o nivo moko. Kontole nivo a memio. Poso ki la barona bete o kara. Ata bambio na Facebook c'est la famille. Modèle wokita. Ato komo lobela nani. Ba magali kongo lobalia. A lobaga chaque jour. Hein? Mais la baronne n'inga beta kara. Et tant qu'il y a camarade neti le loa. Mais kara kak. Et pa ypa bamba ki c'est la famille na Facebook. Et kita na se. Ma joyeux anniversaire peut remplacer. Et pour la parole, il batou na batou. Hein? Oyozo tout na zananin. Ana batou na batou. Batou na batou. Place côté zate. Pour la otia batou mousou pembeni na. Azana ba bataillon ba chinois. Kokanzango te eloko mouke. Eloko mounen. Pour la parole. A koko faire gagner candidat moko na Congo ata na Angola to na Congo Brazzaville élection ba député oyoyoko tant ba pesa candidature so ki vote ke isantrikaji la baronne aza capable ata de député bozo aza pe capable à s'aimer pagaille dans le pays, n'importe quel pays. Parce que ça n'a plus de débat dans la Simanaï. Baza partout. C'est que ça tourne dans la Nine. Pour y avoir la baronne, mon nene na hier, quand il y a des cas dans la police, il y a des cas dans la police, il y a des portes à plainte. Quand il y a des cas, et pas un service secret dans la Binoëlie. Expliquer au hasard la baronne. L'obama kambuto ou l'oba. L'oba n'a pas de mabé. L'oba zana batu mou ba tiwawa. Balandake baza presque partout. La kaza service secret de l'amener l'oba mbo. Avant dans la France, te. Bako tout noté pour ba kangaye. Bako tout noté pour ba bangaye. Po, naba mindele. Hein? La nanga bien. Pour yon vanda na mboka mundelo yebite. Na ba mindele. Soko za capable. Yako reyni. 1000 personnes. Dans le but 10 militaires. 1000. Soko za capable. Soko le bika li lobana yo. 1000 personnes. Ba kiti na terrain. Donc. Oza kalifiye mutumoko. Fwa bangara yo. Okoro créer des ordres publics. Économie en boka pe kiti. Makambu pe yea mobulu. Ozoland. Si ko la baronne. Aza capable. Ya okita plus de 1000 personnes. Na kata France. So pensa le best signango. A convoqué 1000 personnes. A salamo na calme tout. Ba marché banda république, tina nation,
batambula kaka bakomira bakabwani hélicoptère au matérikolo baoluka bay beni yaolo bakaba marché obali ara ba singles aza capable ça l'ont pe en Afrique atana Congo Brazzaville batuba marché raté a quoi faire marché ba c'est quoi yon mama kim atana immeuble nabino au quoi faire marché trois personnes te c'est quoi tout ne aza la nini ana pouvoir déjà pouvoir et les kinyos cosa na pouvoir hein pouvoir et les kitu si kona mokili yo batikara nini batikara histoire ya capacité de pouvoir nanini batebele batika banda ebango te omo na pe mutu mo dondo na immeuble moko balobini na yete papa na ye ye mutazala mokolonda wana pe yo lobite ezaye ye ya utapoto azakutu mukonzi eglise na apostolique na katangola balobite papa na ye mais papa na ye banite fo expliquer mi ba ye bi o atikala ngino po imta odon po ye pasko mukonzi ya batu eglise yende ba ye papa na sa histoire fo bo luka ba photo la baronne aza icône tiao koma mubange aza nakata histoire ozora mamako yopo okota mokota na histoire la baronne soki pe écrivain balingi bakoma yo ozoland ndenge lelo ba écrivain mosusu bakomaka histoire ya Niarcos batiaka na bato mosusu balongolaka ba misusu sikoya la baronne baokomango na mindele yote muto kena kofunda la baronne na bakomisaria nyonso yote yo muto lakisa ba video na ino alors osalaka mosala na yo ya kolakisa munene ya Karine Mokonzi alors Mama Congo, yote mtu ali mal placé ya retourne à Karine Mokonzi azana nini banda ya poto bolandela kai nini mituna yo moko landela kai nini yo atoza zozo molanda kai ozana kata empire Mokonzi se kutu ba musicien kakoy na o la barona okumisa bango pe baza na empire Mokonzi balinga te baza ba journaliste de promotion de profession ya mine na Congo balinga te baza na empire Mokonzi ba homme politique ba boss ba millionnaire congolais na libanda balinga te baza na monde Mokonzi si komo toza na mpira bongo o tuna esa na nini azana nini ana pouvoir no tala gloro langa au sale émission chaque jour akotoka au sale pe émission très bien gloria long olang au sale émission mabe te mais bino tout misho ya pana pas la baronne ga ata lali miskwa na la baronne ga ozala chinois ozala zozo ozala soki na TikTok yo nani babenga kio mama ba kadugu to babenga kio ex Mutuba kinapa. Oza dedan nan pir Mokonzi.
Atomi longoli nopona soni. Moyali. Atomi koti pone sengo. Ozalika. Yango mama Kongo. Ba comparaison oyo yango. Ba compara yango pa karinite. Faut comparer yo na batuana. Comparer grâce temo. Na glororangi. Na ba. Christelle. Mobutu. Batubalia. Tona batu abimina TikTok. Ba Mervin Bondonga. Ba Maria Tumba. Ba Yabe. La baronne incomparable. Ba comparagaete. Ba comparagaete. Aza icône. Ya vrai. Icône na kofondete. Ya titre pété. Po ba te beleba ko benga bango. Ba icône. Ya titre. Hein? Bana le grand opao. A lobana la baronne yoza icône. A signoma qui était. A pia qui est titre était. A lobaki exactement oyazali. Po le grand opao. A tanga na poto a yebi icône zani. A yebi très bien. Batuni bara icône. A yebi pe bien. Bastar ba banane. Aye bango avant tango na Congo bastar bobenga bamba vedette le grand mo pa ayeba vedette mo soso star mo soso ayipe icône zanani bino boza mal barré icône pamba boye bango te potango le grand mo pa pa lo babongo bato to ba déclara wa so ki za icône. Bon, mami, il est là aux ananas. À Salani, n'attend à wap. Donc, icône, faut t'en aller facile. Icône, faut zahana diplôme. Té. Kaka ou de boloba, et la kisi, boyebi ou eza icône, té. Mais lelo, naba gloro lang. Bamitou naba questionna. Bakoma koyam babat. Oyoza icône à musique nabiso. Oyozamik Ekon, na monda journaliste, tango gloro langa lo barabongo, na otala e. Na loba e. Kalatea e baki ikon ite. Si koyo, akomo bamba batutu ikon. Po mutwa lela, mami lela togobenge na. E ala gloria, atanga wap, asirisa wap pazare ikon. Donk, aye baki ango teso gayani. Or que icône à Kogozala, attend à ma classe collègue à Batutu. Icône à Kogozala, naïpe, attend à ta gardienne. Ba icône. Bato va créer à ma camoko, mystique, mystérieux, à ta bino aux homonagé, yé kam ta salio, ou l'andie. A ta ba oba créer biloko mousou. To ba vina ba on modèle ezali ba to musu bazana ngote boko monango drôle boko monango de boko na la baronne lobi a rolé a rozonga lobi kuna bakangi lobi na boy de ka pesa y témoignage hein? Papa wemba teta ke so indengeni ba bengi na potoyer boko monango simple mais simple te. Oroba a ngape koye langa to se ye langa te oye la kiwa lika mosusu wa la baron ya ba ikon ya mwana mama Kim oya en plein succès na 2024 oyo niveau moko top donc oya pa la baron et puis samite okokoya me yaka na modèle moko ya ya propre. A tout au taquet dans des ordres, mais, hein? Babilo, qu'on a fait ça là. Bah, mon niveau commis. Niveau la baronne à commission. Mais, qu'on y a été que, y'a un toilet en plein succès. Ou y'a le cola. Qui caca là, ou y'a zangi succès. Y'a Mouswahili, de quoi qu'en.
Mais bon, il y a eu un match où on a carré mon compte. On a un dengue qui a été kakala. Il y a un swahili. Il y a un swahili. Mama Congo, faut la bi modèle Kokoya. Quand j'ai que la baronne a se perdu dans le succès, elle a un moment pour s'agir kanda. Mais bon, à ce pélagé, ou à l'équelle à mon aïe. Ou à l'équelle à talent à okuna. Donc, Karine Mokonzi Mdabi Misara, bino tuana. Yepe formaté. Ya osakanate. A formaka bata super talenté. O équipe nationale. Bawana bali bali etina naïe. Hein? Bawana bali. État major naï. Donc, nous avons une équipe nationale. Ataba wadol n'y balala bongo. Alala na yena grade n'y a sergent. Baza la force koleka yo. Ato sali sikse n'y a nini. Okoleka wadol te. Parce que zali bato yo baout na super talent. Bakolo kombo. État major à la baronne. C'est quoi parti naïe a créé ma base, ma général à modèle, ma mboka revine. A mouta moukete. A zo ba secrétaire particulier, Nadine Moukendi, la plus intelligente. C'est quoi côté technique, ba misisa. Tala bekipa zana ou. Po tu na zana ni. La baronne a zali na gouvernement privé. Ya emoko. Gouvernement ou etamboula. A koko destabilize. Na babisika yo kanitsarate. La baronne Karine Mokonzi ka kozomona. Kozwa ka ete ke mouta réseau société. Ali mama. Réseaux sociaux. Alina Empire. Mouta Lobango, chinoise. Ya gabonaise. Ala Narapé, gabonaise. Aloba bien. Ayoka Lingala. Akomoka so Ming. Ala Nara la baronne. Ya Monaka. La baronne a dit empereur. Non, impératrice. Azan Empire. Et puis à Bongo. Bama kosona balobite, batalak. Sa ye ba la baron, si ba solo la. Abanoko ye ba la baron te. La baron a boa ki la eklip. Ya ye na Arafat. Aninga patabuta boa, boa ki la eklip. Ya ye na le gramo pao. Ma koso ganga, eh. Yosiko zo tuna, la baron na zana nini. Mais la parole a zana mingit. A zana eloko yo. A zana makambo yo. O bato ebele. Ba nan bongo. Ba go souete. Ba zwa vie a la baronne. Ba pese mbongo anato. Ba go bako mana bango tama biliade. Mais bango bako ma la baronne. Oye bango te. Mais mama Kim. Yo. Totu la Mervin Mondonga. Sora ou Lucas à la place na. Yekouta na Canada a député. Totou na ba oba en Afrique. Totou na chachador. Ba chanze yona ye. Sora ou nim. En Afrique, hein? A koufeli papa na mama. Mais ba chanze. Ba tchè na Paris na place na yo. Yoke na place na oboyet. Ako boya. Oge tou na la baronne nanin. Ba grèce te mo vale kie. Oh. Ako ko beta ditou la poto. Ako lega la baronne te. Ako somba villa. Na Champs-Élysées li boso la baronne. Ako lega la baronne te. La baronne akoutera cher. Akoutera ple presque koleka.
par yacht mon bimeto dina diamant. Yo mona la baronne Mutupambe. Arieta mona na e marraine, première dame ya Congo. Première dame a eu pouvoir a égota la baronne. A bengsi la baronne atale. Yo, dengo zawana. Ata moutoumo a eu poste en église. Ya Marcelo. A obeng sote. Ata y pouta ou talote. Tout d'abord, mobala lingio. Ana Maroc. A voyage rapé. Ma lingio ne fouge na Maroc. Ora foute le peutel. A tion andara ba paranae. Ba betiope mo sinso. Ba pono me magi bilogo tu. Soko me melagi makangu mususu. O zonga wa sans suite. O komi na mobali na Angleterre. Le loko mo kutia mutema. Na papa na biso. O ya liaka kimbiolongo. Tango zomo na zoli ya kimbiolongo. Tango zomo na asala ka musala mora bien. A monta ka banten. O calculé la salaire. A pe beau, a vilente. O komoro lotay. Me ya lotaka yote. Ya lotaka. Li pasa ya ariashu. Bon, mi kolota mousous. A otika ko lotay. Po ba bimisous d'internet. Maman mouta bimitouro. Histoire en bongo sou toujours. Ariet. A Riachua Bimaki, na 30 000 euros, maman Bimi na 20 000 dollars. Mais bon, tout le bien makamouna bangote, yayo, maman Kim, banga la baronne, respecté. D'avance au banga que déjà respecté. Mais battez la succès aujourd'hui, hein? Bate la contrôlant au Yomoro. La baronne t'aime dans le contrôle succès na yoa. Yetan wa bénir yo. Contrôlant au Yomoro. Pour ce qui asa la capo na yo. A kene so sou. Ba Yvette Kalomba matse. A pamboula bango. Ba sala makasa bango. Tanya ma pedi. A konya toujours sa succès. Banda ba pambola na la baronne. Andima, chacun portera sa propre charge. Tali ma bede alobango te, alobango, ba benir yena la baronne, et c'est lui. A soi dissipé la baronne, ma yebi, ana bénédiction la baronne. Toura lobini, chacun portera toujours sa propre charge. Yango mama Kim, tango eko tanke la baronne. Contrôler succès na, hein? Contrôler. Maréchal, équipe nationale, Jalisho, a contrôler yaye. Nene a kelo, pyromane. Secrétaire à Karine Mokonz, garde de corps, pomba. Alisu pompier, so apelisi mota bomba. Anna ma grade belé, ma contrôlango très bien. Balek ya Karine Mokonz, ata mikoloko ba komo na bangote, ba contrôlera succès papa, ya na banga pesa bang. Ba Arma Mokonz, ba Tania Mokonz, ba Guy Mokonz, ba Bwaka na ba Jibe, me ba Guy Mokonz, kombo vanda lisus. Polek na banga benir sou bango. Mutazo benir, na ba propre ndekonaye, na ba mama chacha. Bon. Mama chacha oui, a beni pe. Ba tutuwa na ba beni na nzambe, me awa, la baronne a beni rasos. Na ma belo, si ko zolo ba ye, ana ni, ana pouvoir. Ana pouvoir, pouvoir ero kwa osaganate. Kovo oyo zolo ba. A la baronne 50 000, te toi qu'on robe sa 50 000.
Mais Kovo on a rêvé Nezala. Banda mona la baron d'Afrique du Sud. Qui le lona go lobaboué? Azo konye ko rêve. C'est tout si ko ndoto e makasi. Awa sa koute rengna la baron. Ayo ki ntsunga parfum la baron. Amoni la baron na na polo. Ba teton na kati. La kata na moulungé. La baronne soutient Zate. Car elle a pour le zoningana. Mais tu as pu vendre la tête. Et nous avons tout là. Polo. Si koyo, kovoana, yako ya pana. Pana yo sora yba adresse. Pona koye bako ta adresse za facile. Ma koyate. A koyate. Ba kende ki na la baronne ko lukaye. So ba koki la baronne ite. Ba kendege pa ya bato la baronne a bénir. Tala papou. Awa tala kakena la baronne. Ba o kene susute. Yewana kena grâce temote. Donc la baronne a pouvoir. A pouvoir. Yo mama kim. Ba tchakoka. Posa bénir la baronne, au salam akambo belepe contre la baronne. Alors, c'est très important. Maintenant, ozoya la kisa qui osa bien formé. Koya kate loko la moussoïde, de kwa ken. Hein? Wana, hein? Azana na minicho yo, ki kakala. Mais yote, yo ali déjà commando, non? Bien formé. A tous ça, n'a pas bien quitté. Mais on a formé. Babette, on a la baronne, à la Chine. Et à n'importe qui, on a babette, on a la baronne. A Vimbika, à Mazouaka. A Boubani, ma cola Zouaka. Grâce paix à Kim Pozanao. Kim peut en appeler Sauvakayo, Mama Kim. Yangoana, Natali Bak. Ba TikTok no bada lobi tilelo. Oko loba loba. Oko loba na désordre. Oko kota na makambu na désordre. Oza amateur susute wa professionnel. Na rando ya pro. Hein? Fonse pela ka niveau ba tchao na la baronne. Ba zozo boni ba luka ba komane tiyo. Ba eni ka de bundes ba mata. Bazo ma pamboli benediction. Tango ba sambe la randengi nzambe. Na mokilo atya la baronne. Le loa koma NK de Bundes. Mère boss. Moi sa pilote. Maman na bemetis. Benediction mwa ya osaganate na la baronne. A komi zozomena benediction. La baronne a zate kwa boto la ma pamboli ya. Sera bénir à bénir. Eh. Kolekakout va pêcher ou va visa 5 ans. Si ko yo la baronne a pambola yo. Alors, ozo ki en a désordre. Na moment où ya 2024, o kangi makambo. Po ezate ke la baronne tout le temps. Aya rotombo la kar internet sur lali. A créé bino ponani. Ce bando kita, mama kongo sali mwe loko. Hein? Otake Jael. Jael a bambio na mabele. Internet ningani. Tana koutu bana oya la barona papo a pambo la koutu bazaro mwona na te. Ba Mervin. Badek ba chino ba bomba ma. Metela banda ba bima. Ba sala ka makamundenge ba idika ba on. Denge ba pambo la wangona la baronne. Hmm? Tangu la baronne a pambo la geleki. Denge ba pasteur ba pambo la anesta de martyr. Ba pambo la bato ba libanda. E koma rate. Tout d'abord bato ba na podium koutu basu ma pambo lite. Asalika a plaisir pour afouti tigache. Mais la baronne a pambo la ka. Na ba oya yebi koute bazali.
ba mwana ba bima na TikTok ba Melvin otali ka esale linae totali mazwa biloko na bara otali penza Melvin azwa biloko na bara ate kokana mama na ete mazwa ndenge mwana yo jifondo azwa longi ya papa yenga ata ba bengsa kete ta ba bengsa kibana moko bonda ke azane longi ya papa yenga ndenge moko Melvin Bondonga ata to bengsa te na la Chine ata to chepa ba zozote to yebi azwa biloko na baron la baron a pambola e bien sans komona e sikoyo mama Kim ba pambolio la modèle tout okute na ba policier belge français na komba la baronne balobino ba bengio madame Vanda wana ba jona respect po na komba la baronne botamboli na moteki monene ya Kabelo Olga Kabelo yo linga otambola na Olga grâce à komba la baronne otamboli na mwasi abota na papa Wemba yo linga otambola naye grâce à la baronne. Bakoma ko bengo mama Kongo. Olo baga bien. Et la grâce à combat. Grâce à combatte. Na combat on s'en fout de toi. Ba okipe ba magalilo mama. Ba okipe ba. Ba. Ba Nick Malouk. Ba okipe ba mama Kongo est vrai. Yote. Ba okipe ba Yuyu Mutumos. Bana basi basi bele ba okipe kuna. Mais awa na monde mokonzi na empire. Oji posta o saganate. Alors tant ozo ko taquer la baronne. Takaka na niveau o bazo komisa yo. Ozo siko na niveau ya muswahili de kwa ken ya kikakala. Mais boni weko. Utilisez bien babiloko ba pio pa la baronne. Eh, mamako. La baronne a n'importe qui. Et surtout dans le moment où la princesse Henrietta, la princesse de Jésus, a coxé 10 ans. Vous voyez que Henrietta a coxé 10 ans combien? Elle a 4 ans, 5 ans. Dans le cerveau, elle a coxé. Vous voyez qu'on observe sur Atalio, a capté ma kambuto zoloba. A tapé aux réponses d'Atali. A capté. Atali maman na lobi maman keba tango Henrietta koksi des ans faut du respect mama Congo mama Kim contrôlé hein la souhaite bonne chance préparer biloko ya popula la baronne na konta na nozo sigo na konta bakalia po bakalia lobi problème zate a peine raison. Pour Bakali, Tadaka. Tant que la baronne soit à pied haute, Bakali au long de mon roi, c'est que Bakali a comme un an. A comme une baguette. Baguette, vous êtes gratana. Gratana Pinzako, autrement, on est à l'école. Gratana. Dans mon boulot, hein? Et puis, on a quitté la France. Dans la France, on a commis gratana. Les papouas si réseaux c'est là yo hein. La France c'est la Belgique t'es la Belgique au commis gratana les papous peuvent monter en Angleterre mais la France bon vous indiquez n'a qu'à ta voiture bah retourne Mukanda balamoke la Belgique vous indiquez n'a qu'à ta voiture baléki batali bon baléki n'a pas tant ba bomba mikele ke pa ba otalo so sa na voiture wa tant ba moni ayo ba kei mais la France ta hotel ma bise mo na voiture te ba otuna o sa ni na kata voiture atayo chiko zala o komi gratana sans papier e amo bulo chika bakalia van la bakalia mo sengi la paix à comprendre les moutonnés à Matsaki. Et bon, il y a quand même ses ennemis, qui est la baronne. C'est quoi, yo,
Mama Kim besoin de secours. Mwana roi, mwana Jean Robert Oyoloba. Papa yinga benga ke Jean Robert. Oye no secours nay. En plus en désordre. Oye su no secours nan. Ah Mama Kim. Ah. Trop c'est mauvais. Oh. Bayo. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis Komba, Je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis un homme qui a été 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 un Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis Elengi ya Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de chef de Toko, qui a posté la vision JP Kiyama, Tata et Boss, et Boss Yanni, Amen, Danger, Docteur Maxime Talon Lazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.